Ria. Vraiment, écoutez-moi. C'était na yo komi kose pelisa kocha mobimba angora braza pe Congo Kinshasa ba sepeli Abidjan ba kotarango Paris pe ba kotarango États-Unis pe ba komone Stitango et HP Media Titango kitokwe www.ehpmedia.com Titango kitoko na kotala ema Kindoki politique, chancy Armani, Pista Papa, HP Media, Gordon Doudou Kembeli, Edo Armani, Gordon Doudou Kembeli, HP Media Sito et Gayare, HP Media, Tita Gayare, HP Media, Tita Gayare, HP Media, Kindoki politique, chancy Armani, Pista Papa, HP Media, Ngalinga Garanga, HP Media, Ngalinga Garanga, HP Media. Bonjour fidèles téléspectateurs, fidèles internautes, amis à www.ehpmedia.com. Nabiga bose belé héros liboso pena. Na mona ba misu va na Château Rouge wana. Na Château Rouge na zo mona na mincho na niveau Schengen wana. Thierry Kimfwe mabovandi bo tu na zebede makai na kata 41 azoluga nini. Bandeko na ngai vraiment eza triste makasi. Bon zapete s'il vous plaît. Na obeta sko ba chose importante na minito. C'est vraiment triste pour bandeko na biso ba chroniqueuse na ba chroniqueur o ba bebisi musala internet. Pour votre information, les artistes congolais ba leader ya ba orchestre minene ba lobby que ba recherche sur émission netité. Entre autres ba bêtise ya ba chroniqueur na biso ba chroniqueuse surtout bandeko na biso ya basi vraiment. Surtout bandeko na biso ya basi vraiment ba bomi musala oyo. Na rotanga ba kobo tout à l'heure, muta zape na été. Pour akuta gawaso koti masolo utala na niveau quartier 1 wa. Cela koti masolo za moi c'est sérieux. Ba komi ko manquer ba musicien respect na ba émission na bango. Ba so kitisa ba musicien valeur or ba to ba so représenter couleur ya mboka libanda. Qui est un chroniqueur? Chroniqueur azali muto pe azo sunga artiste na carrière na ye. Lelo on va faire rigolo azo bimisa album asika. Bandeko na biso Fabrigas ba kozana ba studio azo préparer ba album. Au lieu chroniqueuse, à la de l'information vraie, ni les actualités de Mikolo sur le plan musical, mais il y a à côté de Mambotali Bouzoba, net Moutora Fabrigas vous manquer respect. Est-ce que Moutouro sont vraiment de Gonanga et moi si? De Gonanga et Mouba, les respect vraiment. Azo défendre couleur Yamboka Libanda. Bandego Bazana Poto Baïma Nazolo Bella. Vous avez vu comment tu n'as Nazolo Bella minute yo. Na pas sa conseil. Na otanga Bakombo. De Gonanga Iken Piana. Respectez l'artiste congolais avec tous les respects que je vous dois aux adouens au même masolo net avec tous les respects que je vous dois respectez l'artiste congolais les lobes artistes va bien sur émission net telikolo il y a manque il y a respect envers bango ndeko na ngai Karine Mokonzi oza la baronne nengo comme la baronne hein au famille Mokonzi famille mon respect je vous salue madame respectez l'artiste congolais yoza chroniqueuse Rankine on a Fabrigas de Utawapi. Et Utawapi. So ok on a répété Fabrigas sur la concert naé. Au salon interview nayo. Avec tous les respects. Obimina ok nayo. Rankine de Utawapi. Vraiment. Il faut respect vraiment Zala. Entre Bisso, Nabino. Bon c'est belle liste c'est belle. Nabiga semaine prochaine. Na rotanga ba kombo mususu vraiment. Na rotanga ba kombo mususu na carte respect. Hein? Bana poto na le mabe te na le mabe vraiment limbi sangai. Baza ba chroniqueur oyo pe bo lingara makasi vraiment. Boté la permis témoin pas la bango, boté à bango vraiment, ils ont propreté. Les lois na maison mère, loi et quoi, mais c'est mon temps les émissions internet, mais c'est mon côté na maison mère, quoi ici loi na. Boté boulango wapi. Fabrigas n'engé moko, alors que musicien n'engé moko te allé interview émission internet. Si go bandeko bazali banda, bon la information n'engé nini. Et c'est l'un Sony Magasi, confrère Nabisomo à quelle répétition, moi, son le artiste, mon pas mon Namboka. Mais bah tiens, Ligolo, bah bien reçoit une image de. Parce que moi, je salue réputation d'artiste et musicien.
Bon se respecter. Akuta garder à côté ma solo oh vraiment. Talagane on peut sa message au niveau quartier 1. Baya bokena potokala, botala quartier 1 yango yo. Na simana ngo bikalbitus, bozo mona bikalbitus. Ah bares, ouais bien bares le loger va réserver au mona okala. Vraiment beaucoup mis sa message, bino ba fanatique na bango. Boye bisa bango on sa magaki ministère respect, abenga na téléphone à s'excuser parce que dans un suba news tape. Yango le lozo mona ba site comme nga bulu yekele babu ba site yango. Hôtel Olé, bata news malonga o Nadine Kingandi alakisa ki mabele na libanda. Po abendaka ba vie. Oh Eric Kingandi basonaki na Kingandi na pays mo soki wapi allez rankin boy s'il vous plaît vraiment. Et sa propreté. Les gens n'ont pas besoin de ça. Bah, la poste des informations vraies. Baya ba kende ba poto kala batika mboka kala fo mona mystique ezako évoluer ndenge nini. Vraiment na continuer moi liboso na noa na moni mbutu na continuer liboso to les gars. Ba fanatique na bande ko na biso vraiment bande ko na biso soutenir bande ko na biso ya basi na mibali. Ba chroniqueur bino boza libanais ya mboka. Bo prodigabon un peu ba conseil vraiment. Musala o lelo ekufi. Ora mutu ba vanter ora tangi na ifasik. Ora sali bona tangi journalisme na ifasik na sali boy. Mais oya bona musala yango boy de déontologie moins. Tu comprends qu'est-ce qui se passe au juste. Bolingi nini. Bon tel exemple ba ser na biso mami lela. Lelo ba ser ba mami lela lelo ba za ba monument na mama teli ma chronique musicale. Tala na niveau ser mami lela asala ti présentation journal télévisé RTN c'est là niveau mami lela. Siko yo ndeko na nga ya mwasi Fifi na des choses na nga ya chroniqueuse. Oza olandaka nani aza modèle nona musala oyo. Ndeko na nga ya mobali otanga journalisme. Ba parano babimisaka mbongo po lelo ozala journaliste ozali lelo yo. Tasko musala ozosala musani ozosala na minito. Vraiment. Mais boza bato liboso ce chroniqueur moi c'est Gabime ye bano combattre ye. Oh yete bon. Totikele yo kasi place sala musala boko sala musala te. Et comme ka babeti zanga tina. Oh mangaka Kingandi. Bo pesa ministère respect. Natel lelo image moi Stade de France Fali pour pas inviter Stade de France. Après sa prestation, Nathalie Fali pour parler à Zokita. Façon ma journaliste français, n'a pas française. Bazola n'a Fali pour respect belé. Tout ça et ça honneur. Mais lelo il y a des chroniqueurs moi qu'on a qui ça va a Fali pour pas et ma Fali pour pas. Surtout ba net. Le boss a pas pimboma. Le boss a la nani Nati de Collet. Ça tous à la Koutagawa, journaliste à boya polémique. Topé sa artiste respect. Bon tu comme manquer mon way respect au Azobozi, ba chroniqueur Kakabino. Chroniqueur aux alliés église au milieu du village. Jamais na kati émission aux à part mon boyé, yo mi pona mutu songolo boy. Pose la question invité. Ce qui me da finga za na invité finga so ko finga so nini. Ce qui système le senga on finga on invité na lo bayango. Mais au chroniqueur de tant on manquer invité on manquer artiste mon respect. Le bon dans la poste interview artiste on a ozo ndenge nini. Topé ça bango respect vraiment et ça la chose vraiment très importante. Ngana prodiguer mon conseil oyo. Non c'est pas la mingi EHP média a panza ngona ba site mususu pe ba révéler ba tala yango. Ba patron ba site vraiment boté ba chroniqueur na bino, boté bango, il faut déontologie vraiment dans la mutu et ça très important. Moi je m'appelle CBD Makai Akutagawa. Na boka na mabanga te lelo. Vraiment na boka mabanga te. So ki na boki tiriki ki mfoma mazantomo kangisa ngai. O so ki na boki na dini ki mfoma kangisa na boka mutute ata papile de na boka hote. O Lux Pereira na boka hote. Aristote Kitambala na boka hote. O nani na boka hote. O Igete Lukombo na boka hote. Donc bana toi Schengen na minzo boza là. Votre humble chroniqueur CBD Makaya professionnel. Toté à bango, baroté ama, ti bakoyoka sans polémique. Oh amona la mabe alimbi sangai, Akutaga. Ria, vraiment, débitez-vous. Site na yo ekomi kosepelisa kocha mobimba angora braza pe Kongo Kinshasa basepeli Abidjan bakotarango Paris pe bakotarango États-Unis pe bakomone aye titango e HP Media titango kitokwe
www.ehpmedia.com. C'est un mot qui te connaît comme ça là. EHP Media, Kindoki Politique, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media. Gordon Doudou Kembeli, Edo Amani, Gordon Doudou Kembeli. EHP Media, Sito Agayare, EHP Media, Tita Gayare. EHP Media, Tita Gayare. EHP Media, Kindoki Politique, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media. Ngalinga garanga EHP Media. Ngalinga garanga EHP Media.